Beaucoup, amis internautes, vous qui nous captez encore une fois de plus de partout dans le monde à travers cette très belle émission Logos Rema. Logos Rema, une émission qui vous donne les actualités des églises, les actualités des serviteurs de Dieu. Et aujourd'hui, vous le savez bien que les infos a continué à ce qui concerne l'affaire des poisons. Affaire à poison oyo balobi, moto moko atémoignaki na église ya évangéliste Kabundu Alesa, disons que le pasteur moko de la place, évangéliste moko de la place, atindaki ye a empoisonné l'évangéliste Kabundu Alesa. Et par rapport ndenge tolandelaki, je crois bomonaki ba vidéo, l'évangéliste Kizamina nous avait appelé mpona kodémentir, koloba ke ezotambolaka ekombo na ye, ye nde mutu atielaki ye poison. On avait écouté l'évangéliste Kabundo Alessa. Et vous avez aussi suivi l'attaché de presse, le chargé de communication évangéliste Kabundo Alessa, Gédéon Nenga alobaki na ba vidéo. Et nous, en tant que la presse, tosali sous descente, tokoti na kati ya église, na prédication, tolanda ndenge nini évangéliste Claude Kabundo Alessa azoloba par rapport à ça, après conférence de presse, esalaki ye bien te. Parce que basalaki première rencontre na évangéliste Kiziamina na pasteur Godin Poi, oyo azali président ya assemblée provinciale, que je salue, pasteur Godin Poi. Etikalaki deuxième rencontre, mais subitement aza surpris, l'évangéliste Kiziamina abengisi presse, asali conférence de presse. Et sur ce, l'évangéliste Claude Kabundu Alessa, ye pe na part na ye, il s'est senti qu'il faudrait le quoi bandai kobomba aloba. Alobi, télévision et radio, je vous laisse le temps de suivre cette image. Bolanda bino moko nde évangéliste Claude Kabundu Alessa alobi, boyoka témoignage ya mutu oyo azalaki désigné mpona kotiela Claude Kabundu Alesa poison, ndenge azociter. Et aussi boyoka selon Claude Kabundu Alesa na ndeko wana oyo batindaki atia poison, ndenge nini basololaki na garde du corps selon bango ya évangéliste Kiziamina Kibila. Bomoni mpe baprojecte na carte électeur na ye au nom ya ndeko na biso partout. Je vous laisse le temps de suivre et to se retrouver après po to commenter, toyeba kidimie. C'est parti. Nalingaki na expliquer moke mpona problème ya sous continuité na finalité na makambo ezotala poison oyo elekaki awa. Je voudrais expliquer un tout petit peu la continuité et la fin de l'affaire poison. Est ce que boza prêt? Êtes-vous prêts? Est ce que église eza prêt? L'église est prête. Ça va. Très bien. Kaka ndenge nayebisaki bino, Tel que je vous avais annoncé, tosalaki délégation, nous avons monté une délégation. Tokutani na pasteur Godin Poi. Nous nous sommes rencontrés avec le pasteur Godin Poi. Il était venu me rendre visite à la maison. Tobengi pasteur na biso oyo batangaki na makambo ya poison. Nous avons invité le pasteur cité dans l'affaire poison. Ayaki. Il était venu. Tokutani. Nous nous sommes rencontrés. Tobengi mpe frère wana oyo atémoignaki makambo ya poison. Nous avons invité les bien-aimés qui avaient témoigné pour l'affaire poison. Tolakisi pasteur. Nous avons montré au pasteur. Toza bana Nzambe. Nous sommes tous enfants de Dieu. Tolingi likambo oyo eleka l'amiable, oleke makambo elekaleka, toboyi kotanga kombo, eleka boye. Nous voulons que cette affaire passe à l'amiable au lieu d'aller sur quatre chemins. Batuni mpe garçon wana. On a demandé au garçon. Garçon a confirmé na présence ya pasteur. Le garçon a confirmé en présence du pasteur. Alobi voilà pasteur. Il a dit papa tel qu'il est Yo là. opesaki nga poison natiela Walesa. C'est toi qui m'as fait donner le poison pour empoisonner Walesa. Pasteur a regretté makasi. Le pasteur a regretté. Po ezalaki kaka na kati na biso. Parce que c'était entre nous. Et puis pasteur alobi. Et puis le pasteur a dit. Période wana nga nazalaki na Kinshasa te. À cette période-là, je n'étais pas ici à Kinshasa. Nakende naluka passeport, natinda passeport. J'enverrai mon passeport. Bomona ke nazalaki na Kinshasa te. Pour voir qu'à cette période-là, je n'étais pas à Kinshasa. Biso mpe tolobi, il n'y a pas de problème. Nous avons dit, il n'y a pas de problème. Pasteur Godé mpe alobi te, azosala continuité ya bankete mosusu. Le pasteur Godé Mpoyi s'est décidé de Et continuer. puis toya kokutana. Qu'on vienne encore se rencontrer. Yango ntango tokei, pasteur Godé Mpoyi aye koyela nga passeport. Passeport. Pasteur Goïdé Poi m'a amené le passeport du pasteur. Azweli nga passeport ezalaki na visa ya baperiode wana elakisi ke pasteur azalaki na mboka te. Le visa sur le passeport de ce pasteur là-bas montre qu'à cette période là-bas, le pasteur n'était pas dans le pays. Ngai nalobi esi problème eza te. Moi, j'ai dit, il n'y a pas de problème. Soki ye azalaki ayebi problème, problème te. Si il connaît l'affaire, il n'y a pas de Soki mpe problème. Ayebi problème te, totiki ka makambo yango, tokontinue tosala enquête, totika makambo yango elekala amiable na ndenge ya Si Nzambe. aussi il ne connaît pas l'affaire, on abandonne tout, on laisse tomber et ça se passe à l'amiable. Nga mpe naye koyebisa pasteur Godé Mpoyi mais naza na audio. Moi aussi, j'ai dit au pasteur Godé Mpoyi, je lui ai dit, j'ai l'audio. Oyo naza nango na makambo wana natindaki bainvestigation nasalaki mpe. Puisque j'avais mené des investigations pour oyo nasalaki epa garde ya pasteur. Auprès de la garde du pasteur en question. Totindaki lokola garçon banda koconfirme. Comme le garçon continue à confirmer. Alobi papa nazokosa te garde na ye nayebani na ye na lopango esika tozalaki ye mpe abanda kofutela kuna nayebi ye moto abanda koaider nga tokutana na Le garçon a pasteur. dit, papa, je ne mens pas, c'est sa garde qui me facilitait l'entrée pour rencontrer le pasteur. Et puis totindaki bato bake jour ya liboso bakutani na garde. Nous avons envoyé les gens le premier jour, ils ont rencontré la garde. Garde alobi ya solo abanda kokutana na bango na pasteur. La garde a avoué que c'est vrai, je lui facilité la tâche pour entrer chez le pasteur. Nga naye koloba mais soki etikali kaka ya monoko boye akoya kowangana bokende bosala neti noko ya garçon wana Trésor abengi ye moto abanda kotinda ye epa bakutana na pasteur babondela mpo na ye garde aconfirme epa noko ke ye moto abanda kofacilite. Il faut, j'ai dit que si ça passe comme ça, sans preuve, si ça ne sera pas bon. Alors, allez avec l'oncle de ce jeune homme là-bas vers la garde, que la garde confirme, comme ça vous pouvez enregistrer. Yango bakendeki lisusu garde basali neti bazosolola na noko noko abengi eske papa okoki koconfirme ngai eza yo moto obanda koaider ye garde aconfirme tozwi audio ya confirmation wana. On a fait des manœuvres là-bas et finalement la garde a confirmé, nous avons enregistré l'audio. Nga nalobi mais biso tozoloba te ke eza pasteur lokola pasteur alobi eza ye te lokola ye aza mosala Nzambe tozondima eloko mosala Nzambe azoloba mais naza entre le marteau et l'enclume kote oyo mwana oyo azogire na liboso ya bato kote oyo pasteur mpe aboyi ngai naza victime totiki likambo yango toyeba ndenge nini tokokontinue totikeli likambo yango. Alors moi je me suis dit, finalement je me retrouve entre le marteau et l'enclume, puisque d'un côté, les garçons sont en train de jurer, même devant l'église, de l'autre côté, le pasteur a nié. Comme c'est un pasteur, nous acceptons, alors nous vous abandonnons l'affaire en question. Et puis ngai nabelaki susu makasi na période wana nalingaki nakufa mais Nzambe aintervenaka. Et puis je reconnais qu'en cette période là-bas, j'avais vraiment souffert, mais du moins Dieu était intervenu. Mais eyo kosalaki na période oyo biso tofandi tozozela tokuta na pasteur Godé Mpoyi toyoki conférence de presse basali yango epa pasteur na biso. Il s'est fait qu'au moment où on attendait notre rencontre, la nouvelle rencontre avec le pasteur Godé Mpoyi, nous avons appris une conférence de presse qui s'est tenue. Donc ali avance asali conférence de presse. Le pasteur nous a devancé, il a tenu une conférence de presse. Alobi nini na conférence de presse? Qu'est-ce qu'il avait dit dans la conférence de presse? D'abord bajournaliste mibale mosusu abengaki neti bato basololi journaliste azopose question moko ya mabe ya sali te oyo ya respect te epa na biso. Les deux journalistes qu'il avait invités, c'est comme s'ils avaient déjà causé, puisqu'ils lui posaient des questions tendancieuses, les questions qui manquent du respect à notre endroit. Et puis pasteur aye koloba ke pasteur Walesa aza problème te likambo eyeli ye boye eli boye mais problème ezali eza ke ngai naza na passeport na nga alakisi passeport ase justifie alobi ke soki pasteur Walesa alandeli garçon wana te mpo alakisa moto atiaki poison te cela veut dire eza montage oyo basalaki contre nga. Dans la conférence de presse, le pasteur a brandi son passeport pour dire que voilà mes visas. Ça montre à cette période là-bas, je n'étais pas ici. Alors, si le pasteur Walesa n'a pas, la personne Walesa n'a pas de problème. Mais si du moins il ne suit pas le garçon là-bas pour terminer l'affaire en question, ça veut dire que c'était un montage monté contre moi. Nga nasepelaki te na elobeli wana eza neti apesi passe indirectement epa bajournaliste ke eza montage mpo barécupere balobaka eza montage contre ye nasalaka politike te pasteur wana aza moto nalingaka makasi nateya kutu na église na ye na 2013 14 nasomba baventilateur ya likolo wana babengaka yango nini? Les plafonniers. Ah, plafonnier wana plus de 30 nasomba tozalaka na ye très bien aza moto nalingaka nga kutu na banda kolima te garçon ntango azoloba yo ozondima mpenza ya solo ke pasteur akosala likambo ya ndenge wana nazondima te tellement ke nalekise mpe liboso ya bato agire. Na bando kondima na ngai kaka te. Natelemi awa devant église. Je suis ici devant l'église. Moto abengaki nga te. Il n'y a personne qui m'avait invité ici. Moto atindaki nga te. Il n'y a personne qui m'a envoyé. Moto mpe apesi nga un franc te. Il n'y a personne qui m'a donné même un franc. Soki makambo naoloba Si ce que je suis en train de dire ici, eza lokuta, c'est faux, eke nakoseli bato, et que je suis en train de mentir, calomnier pour les serviteurs de Dieu, ngai, moi, ntina 5e génération na nga mobimba, jusqu'à ma cinquième génération, ezala maudit, que nous soyons maudits. Mpo na ndenge nakoseli bato likambo. Mais soki eza bongo te, Mais si ce n'est pas le cas, même malédiction oyo ezongela bato oyo batindaki nga. que la même malédiction retombe sur ceux qui m'avaient envoyé. Ti eye kosala ke nalobi ndenge wana, nakoki kosala eloko complot te. Complot ya kosala bakanga ye neti politicien, nakende kofunda. Soki ezalaka complot, nalingaki nasala eloko moko moya ya mabe. Mais omoni, nake nango na ndenge ya Nzambe mpona kolakisa ke complot eza te. Nasali yango kaka avec amour devant serviteur de Dieu. Je fais tout ça avec amour en tant que serviteur de Dieu parce que ce n'est pas un complot. Mais du moins, je n'étais pas content de son langage qu'il avait tenu devant la presse. C'est comme si il avait déclaré indirectement que c'était un montage contre lui. Je ne pouvais pas faire Réponse ça. na ngai eza boye. Ma réponse est celle-ci. Nakoki jamais kokangisa garçon wana Je ne te peux pas faire arrêter ce parce garçon. que aye kose repentir. Parce qu'il est venu se repentir. Bato ebele mpe basi baye kose repentir epa na Il y a nga. plusieurs personnes qui sont déjà venues se Nanu repentir. nakanga bango te. Ils ne sont jamais arrêtés. Bamosusu kutu na baminduki. Il y en a même qui étaient venus avec des armes. To soki nakangi ye, nakangeli bato oyo bakoki koya kose repentir. Et si je les fais arrêter, c'est comme si j'érige la barrière aux autres personnes qui Et puis peuvent venir se Nzambe repentir. akosepela te. Et même Dieu ne prendra pas Nakomi plaisir à ça. komijustifie nga moko Je ne peux pas me justifier mpo moi-même. moto abikisaki ngai eza Nzambe. Parce que c'est Dieu lui-même qui m'avait sauvé. Amen. Amen. Mais eloko nazoyebisa pasteur Mais ce que je dis au pasteur eza ke asali mabe est qu'il a mal agi. parce que biso tobanda kozela tokutana na Godin mpo tosisa problème. Parce que nous, on attendait notre deuxième rencontre avec le côté Mais ye pour ake terminer kosala l'affaire. conférence de presse, makambo moko boye Mais il koya kobimisa neti montage. Nasepeli te na comportement Il wana. nous a défoncé en tenant la conférence de presse pour monter des choses comme ça. En tout cas, je ne suis pas content. Ngai nazoyebisa ye ke ngai nasalaki mpe bankete na nga tutu mwana wana azalaki mingimingi lié epa garde na ye, parce que garde na ye asalaki audio, tokangaki ye na photo na ye, atiaki na carte na ye. Nakotinda pasteur atuna garde na ye makambo oyo ye alobi, parce que nakotia audio wana sikoyo na ndenge garde na ye alobaki. Ntango nazotia yango, atuna garde na ye eza ye moto alobi ou bien moto mosusu. Garde wana alangwaki masanga mpo natindi bato deux fois. Eza ye moto alobi ke abanda kokosa garçon na pasteur ou bien moto mosusu. Soki ezali garde oyo alobaki bakutana na pasteur, wana problème eza na ngai te. Ngai nazwaki garçon wana as'appuyer mingi epa garde. Ngai nakoki koloba jamais pasteur nakende kokosolo likambo mpo ngai nalingi yo makasi. Et puis ndenge eza wana, makambo elingi ekende kaka ndenge wana. Sikoyo yo okoki kobimisa makambo nga mpo na mijustifie yango mpe nazobimisa audio ya garde wana, natia yango. Yo tuna sikoyo garde, parce garde azoloba ke ye ayebi garçon wana, aza garçon ya quartier, bafanda ya quartier, bayebani. Mais garçon alobi me ayebi garde wana, bayebani ya solo, mais ye moto abanda kofaciliter ye. Allô? Oui, allô? Bonjour. Bonjour papa. Eza maître, hein? Ah ouais, ngai. Ah bon, nasepeli. Nasepeli mingi. Nga naza noko ya Trésor. Ah, natindaka ye chaque fois. Ayaka kokutana na mosali na Nzambe, mais ayebisaki nga, alobi mutu moko ayedaka ye wana maître. Nayebi te soki eza yo. Ngai. Ah. Oyedaka ye mpo akutana na papa. En tout cas, merci beaucoup. Mais akataki, azoya lisusu te. Nde natunaki ye, nayebi mais ndenge nini ozokende kuna wana te? Finalement azali na bamotif, aza koexpliquer ngai te oyo nakokende tout ça. Bon, nasepelaki te. Ngai alingi na bazongana na papa, atinda biloko na ngai epa na ye, amonana na papa. Lokola oyo mpe ofacilitaka ye, c'est bon, comme ça okoki kofaciliter vraiment. Nayebi te so ozalaki na likambo so ya koloba. Nazanga likambo aloba te. Ezalaka un peu pasi, mais na travers na ye na bino na osala yango, parce que ezalaka ma pasi, mais na osala yango. Mais ayebisi nga, alobi ke yo moto oyedaka ye te, ezalaka mpasi so ndenge nini? Nabi eza mpasi na papa nde bato bayaka ya mosu, omona akoma koevite ma koyambaka ma bato mapamba, mais nga na facilitaka ye de façon so aza na posa na ye, nga azala na sécurité na ye, amona kumbaka ye, nazala na facilité ya kozala na bureau mpa na ye heure nyonso. Nakoyebi ke bon, tel, un tel, un tel, un tel aza na posa no nakosembaka comme mpe bango baza na posa batiaka na ye. Naosala toutes les façons lelo kaka namona ye na bureau lelo, nakosolola na ye, comme ça toyeba ndenge tokosala. Ah, c'est bon. Sikoyo soki neti nalingi natinda mwa eloko moko ya yo moko mpe, nakoki kotindala nkombo nini? Ngai naza, kombo na nga Patua. Nani? Kindomba. Pa? Kindomba. Ah. Okopesa bango baidentité, okopesa bango, ah, bango soki babimi baotindela nga yango, comme ça nazala nango heure moko mwa unité, soki emonani natindi mpe epa na yo mpe. Ah, d'accord, napesa bango. Merci beaucoup, Nzambe apambola. Merci. Ntango basololi na ye, alobi afacilitaka ye. Pour le moment eza un peu difficile, nga moto nafacilitaka ye bakutana, mais nakosala tu mpo totindaki, bakwesaki ye ke sala tu bakutana lisusu. Nde alobi akosala so effort bakutana, mais ekomi mwa pasi, mais nga moto nafacilitaka ye. Alobi biloko ya ndenge wana. Et puis balobi soki bakotindela ye mwa mbongo, alobi azotinda carte na ye. Carte na ye nde yango wana atindaki biso. Toza na problème te. Ngai nalingi yo, nayebi ye na nsima, moninga na ngai ya Bruxelles nde toyebani na pasteur, toza bapasteur. Makambo ya boye eza makambo moko ya bien te, tokomisa yango libanda ebele ebele te. Tolinga tosisa yango à l'amiable, eleka kaka ndenge. Mais ntango asali conférence de presse, yango nde etindi ngai ke natia audio oyo mpo bolanda yango. Nasali mabe? Nasali mabe? Merci beaucoup, amis internautes. Je crois que ndenge tolobaka, télévision et radio. Vous avez suivi comment est-ce que l'évangéliste Claude Kabundu Walesa apanzi nteke. Et aussi, vous avez suivi le témoignage. Comment est-ce que le frère en question, le frère Trésor oyo batindaki atia poison, ndenge nini a témoigné, ndenge nini afukami ti na se, ndenge nini a juré en disant que soki kaka ke ye azokosa likambo oyo, azala maudit jusque na cinquième génération na ye. Mais si seulement et si que l'évangéliste Kiziamina mpe azowangana kaka, atika wangana, malédiction mpe elanda évangéliste Kiziamina. Et aussi boyoki bino moko ba voice ya garde du corps oyo bango balobi, garde du corps ya évangéliste Kiziamina Kibila na nkombo ya ndeko na biso partout, balobi azalaka na Yolo. Mais nous, on va faire de notre mieux, ndenge tolobaka, bajournaliste d'investigation, tosala effort toluka garde corps ya évangéliste Kiziamina Kibila, tosolola na ye, toyeba au juste eza nini, qu'est-ce qui se passe. Et encore, on va faire de notre mieux. Je crois après bokolanda vidéo ekolanda, tosala émission na évangéliste Kiziamina Kibila Jean Oscar mpo ke likambo oyo tokende yango ntina suka. Ndende oyo na biso alobaka, tokomema yango ntina ti jusqu'à ce que toyeba qui a raison, qui a tort. Et comme ils sont tous deux les serviteurs de Dieu, et nasuka nango tokosenga kaka basala na Nzambe bayokana, basenga na babolimbisi, parce que nous sommes des humains. En tant que humains, tokozala na ba erreur de part et d'autre, comme dit-on que tout homme est faillible. Vraiment, bandeko na nga, merci bo s'abonner davantage. Esika nyonso oyo bokozwa émission oyo na Bongani ya Media, na Ecomon TV, na Dorka TV, na Super Promo TV, bisika tout ba top média, epa Tadingala, pa Ivipan, vraiment na Dimitri Bongania, la formule gagnante, vraiment bozwa yango davantage. Et je dis grand merci à toi, mon vieux Adrisha Motomètre Beba Zibeba. Je dis encore grand merci à toi, Maman Georgette Mafuta, la servante de l'Éternel, kuna na Londres, kuna na Londres, vraiment Maman Georgette Mafuta, merci à toi pour notre soutien moral na yo, spirituel et puis financier au tika kosala nga te. Merci aussi à toi Mami Nzongo pour notre soutien na yo, na ba conseil, soutien na yo financièrement. Merci à toi Eldu Jengombo, le manager international. Moi c'est à. pembe na kati ya Lyon. Merci à tous mes vrais vrais. Je vois Benoît Nkoyi, baoyo nyonso basoutenaka nga. Et sans oublier l'excellence Charles Mbutamuntu. Merci à toi, merci à toi aussi Dani Bokombe Tsunami, Dani Bokombe Tsunami, kuna na mikili ya poto, merci à toi. Merci à batu nyonso. Oh, si cette émission vous a plu, n'hésitez pas de contacter Junior Mouabou. Et surtout que vous s'abonnez massivement. Je vous informe que ASECOF qui signifie Action chrétienne émise de compassion à ma faveur, oyo eza asbl totie en place mpona bandeko nyonso oyo base sentaka il faudrait asunga baorphelin, asunga bapersonne vulnérable, asunga bapersonne démunie, asunga bahomme de vieillard. ASECOF eza wana. Omona peut-être posa wana emataka yo, oza na esika te ya otinda mwa elamba, mwa sukali, mwa loso, mwa kisi bandeko bamela, mwa jouet ya bana po tomema na orphelinat. Programme eza moko le 23 décembre. Bandeko na biso tozongisa esengo kati na bango, bafete mpe ndenge yo na nga tokofete yango wana. ASECOF tosala descente na baorphelinat, tokolamba ensemble na baorphelin, tokolia na bango mpe totikeli bango biloko bakolia na Noël, balie na bonne année et puis balie na mois mobimba ya janvier pour que Nzambe alola apambola biso davantage. Yango na olancer message oyo: yo mutu oyo omoni ke il faut contribuer, il faut tinda mwa 10 $, otinda mwa 20 $, otinda 100 $, 1000 $, oloba mpe ke non, Junior Mowabo, j'envoie par exemple 500 $, osomba par exemple 10 mousse pour que jour wana bomema yango. Tokozanga te, bacaméra ekoya, tokociter bakombo, tokoenregistrer bakombo ya bandeko nyonso: un tel nous a envoyé autant mbongo, autant, tosombi boye, tosombi boye, ndenge alobaki yango oyo mpe toyo otika epa na bino baorphelin ba Tokoloba lisusu ndeko boye atindi autant pour que tosomba autant de sac ya loso. Vraiment kohésiter te. Nzambe alola, la Bible elobi: il sonde le cœur et le rein. Nzambe asimba motema ya yo na ngai, tohésiter te. Et aussi to retenir verset oyo na Jacques chapitre 1 verset 27. La Bible déclare ceci: la religion pure et sans tache, c'est celle de soutenir le veuve et les orphelins. C'est celle même d'assister le veuve et les orphelins. Vraiment, les 23, aux ans 10 francs, aux ans 20 francs, numéro na nga, eza plus 243 89 67 48 671. Komelanga na WhatsApp. Vraiment, on va prendre le temps. Et quant à moi, je vous dis, abonnez-vous massivement. D'ici là, portez-vous bien. À la prochaine numéro. Bye.